Donc merci na ko selo moko mukili ko na biyoka yokate bata mukili balinga relo ko kene mabe ba kosa ko kumisa ya ko fortifier mais ya licho véritable poto ba Ukraine tamboka na tambola bazolu ka mutu mwindi bakanga na photo na no vérité nazana mo père moko teki France ayiko talanga ya mwasi tango ya lobi oh poto lokolo ba 1980 na bisio véritable Europe oh ba yebi poto Belgique France ni ezana ba salaire moko ya likolo par rapport à côté na zalaki eza Europe moko original à majuscule na eleki lango babela wana na ba Paris o ba eleki babela na ndenge ya kimindele donc kumisaka France Belgique po na nini po ba noir biso toza colonie par ba belge lokola balobaka français na ba français babi français tokendaka mingi place langue na biso solo ezolo bama question ke poto kende kuna oui ozana souci moko te ke olota Afrique na mukolo moko te amoka zali kama mfutema ndo l'autre Afrique yango pe na kobeta calcul ke bata la carte géographique bakomona et puis na lobaka nokoki disi somo betana zaki na Europe na zoka bato Turquie eza Europe te Turquie eza véritable Europe Turquie, Nalobi, Turquie, Grèce, la Grèce ya yoka, la Grèce est l'autre côté. Balobi est l'autre côté par rapport à quoi? Tant que pour Nambongo ndezati. On a vérité, mais si on doit faire en Europe, netinga. So ko zongi la lo baso na posa mbongo. Fona ke ba Paris Belgique pour obeta matolo kuna mais batango pe na moni. Bakabara su penzati. Tolia pete balinyango na musika na pembeni batutu poa même mabange ya soutien pasta mabange moniso na okomi da professionnel makamusi fait échanger je reste ganda ki mamba mingi na téléphone ko ba pese ba so si ba retenir ndo ki masu mingi na sina komiti titulaire. Merci beaucoup. Sonia N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Salut fidèle internaute balobi Sai TV nde chaîne Oyo et la rabino ya Kafu et puis ya Sika. Déjà dans cette mission avec le pasteur John Balobi azongika pour nous éclaircir par rapport à makambo ya lobaki na ndenga zongaki bato balobi belé ba commentaire belé. Pasteur John Alobi a mieux placé à Rosunga Bango, à éclaircir Bango et puis à la Bango complexe. Dans cette émission, vous allez découvrir de vérités au pasteur John Alobi. Merci beaucoup. Yaka Mbangu Toloba. Toloba. Tozoloba. Tozana déjà na Bamir Nabiso. Merci à toi Michel Njoïba derrière la caméra. Merci à mon vieux André Sozino. Balobi marche de santé à Moko le 26 septembre. Il y a les amis de Berlin Maluma. La baronne. Balobi motema ya Messi Bokanga. Donc pasteur John azoya ko yindi sana nenga mukiete ya ko lobela kutute pour lelo eza lelo balobi wana ya laki demi finale lelo obeta finale ndenga obeta finale na Messi Bokanga eza ya ko yinda Mami Banta Bachano Bango mon oncle Evelyne Libota la mère des orphelins balobi charge à famille Tokota déjà Tessolana pasteur John mais namoni bo commenter bo liker mais bo partager et puis bo s'abonner moké pesanga no publicité ya abonnement wana obongo to songa to continuer to solana pasteur John à suivre. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Quand tu annonces que pasteur John déjà yo na kata ba mira côté le biso to so na pasteur John Bolobi belé
Batolandi ba message par-ci par-là. Pasteur John hier éclaircir pasta. Bonjour. Bonjour merci beaucoup. Base vraiment donc ça TV bo umela. Na yemoko cameraman abiso Michel Nzoyi. Michel Nzoyi en tout cas base. On a vu base. Na boss na biso Sozino André. Boss Sozino André umela vraiment na chaîne petit na tikaki na kuti. Persévérance kaka. Donc merci na ko moko. Mukili kolonda biyoka yokate. OK. Bata mukili balinga eloko kene mabe bakosa kukumisa ya ko fortifier mais ya licho. So iba moni malame bando kende likbo so ba petre ngo maboko bakomi koina. Na j'aime sa vérité. So ko za biyoka yoka fo ya moni na lobaka chaque fois merci nanga. Landaka motema makamezo tindo sala. Échec motema na yoko bambela mutute. OK. Ata ba lobi biloba lo senti que tenga mona lukela kinga likamona zo sala tikanga na zala. Très bien. Moi si apona mobala ma papa ta venir les ama nkolongulu. Famille ta balobi mwana bisa kitoka bebi na mobala yo ce qui libala na za pende motema linga ki mona dega. Jamais. C'est bala ne toka zo senti ka epeda. Ya te ça comprendre. Mobala tinda bikala kasa yeso mona kana egwa so ya so. Pour moi motema saki nini elinga ki. Keba na eloko batindo na makasi. Merci nous pesa conseil o 2021. OK. Na uti poto na ki biloba lo bebele. Mais babi pe oyo poto wana ya poto te. Babi mabete. Véritable poto ba Ukraine. Tamboka na tambola bazolu ka mutu mwindi bakanga na photo. Nazo bano vérité. Nazana mo père moko teki France ayiko talanga ya mwasi. Tango ya lobi oh poto lokolo ba 1980. Na bisio véritable Europe. Peut-être belé babi géographie te. Ukraine za pays moko ezalaki na tango kala na kati ya IRSS. OK. Moni IRSS betono liso ndenge zalaki siko Ukraine za indépendance akoma na ngamu na ye donc eza Ukraine Pologne ba pays tone kanga pembe donc véritable Europe donc comme ça France Belgique pour nanine pour ba noir biso toza colonie par ba belge le quoi ba français ba français ba bi français to kenda mingi place langue na biso solo Obama depuis kala mindolo ba kenda kuna en plus France na Belgique na Londres tout est représenté en Europe. Yango kenda sango po place wana nde ba congolais bazaka mingi soko ko na place ba mangala bazanetinga. So na ko na kati ya France penza na ngeko s'exprimer na lingala mu na ngesa batu bazanga ba mona batin pas ça penda yo so comprendre. Siko na kele ki kuna te na faut pas na zaine dena ko makuna. Na ko na anglais kan pa ni tan nde ba besa makamba Schengen. Ba boye ngabi te fona kenga na mona poto. Kana soke musana ngeme minga congé na Europe. Na koma kutu na hiver frère wana marge mabe le ba nzamba pambola oyo asala une invitation ndeko na komi na poto na biso batonga puta na so bana direct o ba yebi poto Belgique France ni ezana ba salaire moko ya likolo par rapport à côté na zalaki eza Europe moko original la majuscule na eleki lango babela wana na ba Paris o ba eleki babela na ndenge ya kimindele question ke poto kende kuna oui ozana souci moko te ke olota Afrique na mukolo moko te amoka zali kama mfutema ndo l'autre Afrique pour place nazalaki na salaki ba deux jours na otambola na mona noir te je te dis batalaka na otambola na garçon moko ya noir bazo so na kosi nzambe témoin ba obenga e bakanga na photo ngana bi po kana babite yo ndiro za mélanger on comprend mais ba boyinga balinga kaka yé est-ce que na bangambo ba France Belgique ba obenga no bakanga na photo jamais pokuna toleka mingi mais un véritable poto po na mbongo au moins ni ba salaire kuna ba 2000 ba 2500 euros mais na côté so zalaki ba chimite sima na C yango pe na beta calcul ke bata la carte géographique ba komona et puis na lobaka na ko ki di système beta na zaki na Europe na soka ba Turquie est Europe ité Turquie est véritable Europe Turquie na lobby ya Turquie Grèce ba Grèce ya yoka ba Grèce olo mabete ba lobby est l'autre côté par rapport ya quoi tant su pona mbongo ndezati on a vérité mais so ndo fana na Europe netinga soko zongela lo baso na posa mbongo fana ke ba Paris Belgique pona beta matolo kuna me batango pe na moni bakabaka su penzati tolia pete balinyango na musika na pembeni batutu poa na beta lisoro charge kutu nini famille Mercedes ate kufa ya na valeur kama kasi ko le carré no sika wana bayebaka nde soko comprendre quand donc basta tout solo alors muke lisomo beti na émission lobby première fois on appena mundele na bar nde omona rapena na kine basengaka mutu moko ndeko moko abite o mona ke mundele to yebi ndo sala comment
distinction te ko différencier te bandi bunde basengaka mais ba vrai mundele asenga te alobi mabete ezande pe tomoni ba noir na poto na yetam sa zana ba séjour akeba omoni muto akima atambulaka ko ba ya ko batama nga ko nzaki libre fa na tala nyonso na sisa nyonso na zana ba photo na kangina ba policier na zana photo na kangina ba soda pende ba soda donc pour l'action qui est na ki libre na kangina tour so ke poto ya ko batama ko kima na bato ba kengila po bataka tenika lokwa bambila eloko ya lobele bi mabete nazani contre ni pour mais zaka ke mawa talaka nga mutaliboso ke tiba ba noir ba ya mutaliboso as déclaration que ça yo c'est que tout au moni na jije mutute bana bango fromoni situation à vie ils a passe mingi bakenda poto pe na musu bakenda poto na mabala ba musu batinda kindo tanga akuta na figu na baluki ba pe bakenda ya longwa kende cascade baza bazali pe salancer na pesa ka funyo so foti tende konanga moni to jijana kate to tia makambo eza fa normal netinga na sawa na biso ke ndeko nanga Europe eza nango Europe neti mbarasima so nangina kende susu na ko cheke na ko kenda ka poto ya ko kende ko nini te na ko comprendre na ko kenda ka poto ya ko kende ko na ko kenda ka poto ya ko kenda ka ko fanda te wana pende tikalinga na mutu po mutu ko langa na te ya bandimi so mundima mona ngane to ke cop comme melo poto tshela munde na camion tano ko benga te ya makolinga susu apa sasa yana to no même la mundele kolio to tika kuna foje yamona jeki ba na katalifansi nazonga vérité mais yo ba challenger kana sonte babi pasteur John on dirait challenge au coquette yango zongi na ombangu ana loba frère on a témoin na tuna ka muko mususu a couple ligne zana kende ko beta tanga la sainga na talaki siko budget nanga na salaire wana et comme na osala teme na l'équipe boulona na budget na ba no frère tala na kana son invité nzambe témoin tana ba no original frère nanga tina va na poto tina zongi nzambe témoin à part de konanga Eric Manzaka Wumela batabi bamba bana poto belé na jije mutute mais tout le monde a linga bata poto pour musala kuna de sa rentabilité ko lukabiso ba sans photo vive ko kotoyo mais nyoso bana poto bazani ngo kanisa kate ah merci na fungata kitata ndambo ko piquer crise na boy nanga Pogola ko pasa etika to pogola na bien bobunda egosimba ndeko Messi vine ngo somo nango yokanga bien challenge ko koma mutesa nini ngana teka teke prière non prière eza déjà ensemble et puis total yo bate yo bientôt obongoli motema te mozo sambela mi mozo sambelela nini ngana zokamwa oui batu bokena église pesanga matoi avant kendo vanda oteyama comment balobi bo prier ozoela ko prier mais bongola motema bongola te chaque jour qui tambala na cravate na ke mayanga na bible na sali peke wo batu ba mona 4 babi ke nzamba sala ka te ndoko ke l'église kana formalité na motema bongoma te to kota jeune okoti 3 jours à jeune tant ka to bima mutaliboso na mela kala pesa na ngabora na mela malili na bouger mutauti mayanga na meli moko ya malili abata ko kitsa et ça rend kitoko boye est-ce que wana bongomi jamais la jijete nazo besoptala soko yokinga na loba makamuto cha na place kolo mokili soka sala kana biso na mawana ye mutu kolanga ba manka ngana leka na ko betali selo komia koseka kuna wana ko beta ngote omoni malamu soke double mabe ata beta ondene sa suna tina te nga yo nasaka ki porteur nga na sukola mituka dikola lipa bato mosusu babi pasteur John Fenea akokine poto te yango azongi mbangu mpo akokoka mpe misala te omoni olobi bien tokosala ba grand boulot na bokomisa poto lixité poto eza simple pays na kamera me bapasteur bazaka motalinga akende poto asala prière motalinga akende angola to mbanza ngungu abokosala prière bango tu bato bavoyage kokoma na poto changer millier mobongi te faut zape courager eza na bato bana poto mosusu basali ba 5 à 8 ans aza na document te avive clandestinement siko na ngai so nazali nayebana te na ngai nandima condition nasi nayebana mwa moke talaka na moko yebana oyo nakende soki kokota na bwaka ngunda na boyi te mais pasteur John est-ce que c'est tout solo moke babi omoni ngunda Ukraine nde mokie mais kominimiser te po bato babwaka ngunda na ba France bazwa ba salaire ba 450 ba 500 dollars batutu bana Ukraine ba fo na Ukraine ça pena lar bazwa que c'est Europe tant que en Europe ozi ngunda na Ukraine ko s'appelle yokate ko s'appelle document bando ke ba France mbala moko tout OK mon frère
jamais bato bana ba Norvège bana ba Suède bana ba Danemark ba toucher ba salaire muso ko plus que qu'est-ce que comme tu fait en France à 10 ans on est biso GDG et ana bato bana ba Irlande sauf que mbonga ça du journaliste so yoki yango député penana ma pété le sous likolo na yebisa yo vieux za calcul na intelligent yango moninga na kendaki poto teke na ko wanga na RDC te po RDC nde rembourser ngai na musana salaka na tali budget na bité na kata ndam na kendo pema na pays na lingi na poto siko comment na kena komi pe bien na yoki maso na bango na meka pe na tikala dans sali ba tentation nyo somena ko tana suka te modèle ba memelanga na obima sumba na nganda na simba tushi na kare mutu ko lango kendo bomba nga 3 ans 2 ans c'est la kadok nga pe ko tele killer nyo na ko te mindele pa pamba dans habitant si manza na zonga tangu na zongi pa wa challenge est-ce que esimbite esimbi lipa na cop na nga yango na loba nini est-ce que bureau po bimisa mbongo faisaka climatiser jamais o pesa bureau libala pe bimisa bana zaka ya relate alliance soko bengi masi bolingani boche litoy ba finga te so bolingani te boche alliance te libala ko kendete aboni boyekoyo zonga donc na job sayo 2021 yo moko tombokela yo meko sana rankina mutu te siko ngamo na tombokela ngande ndenge nini yo na bikatela ashino corner yo kela fina oma mawa tala kitala tala mitala pena aje na komi ina tikata affection badi ke bana tatalinga biso asombaki ndaku te matika biso ko bombarder fufu periode yokanga sikoyo kokoma muteza nini yoka vipo koma na rond-point fossé kama soko boy ko yoko simbaka te soko chola mite yokanga soko okuti li chote soki ba sécurité même na famille na bino batimuso ba komi na parti ba komo mono lokole ne ennemi soki chebino moko ba komi ko mono faute dipambole yete bula ko sala ko benga ngo faute soki bimisi 300 francs baninga ba seka ba chola yo tabazana ba famille ya talaka liboso kanga mutema getin bango nyonso nanga mutasala kibiso nani nzambe soki tourne bango bazo seka ngata na sangati na zakamba mais je le reçu o pesa nga raison ndeko ngana liesaka nzoto na sokola kango tina kola matame tetu kanga kola nzoto na yeba mais na taka kitata la réunion nyonso soki ngamu na mine na kola katena ko pesa vina nga foti pona soki kola mukila lembinga akotika ngana kufa soka tikinga tabo fingi ko changer ngana ni so senya na lema na komina matete bako yeba ekela mosika zonga giga oza challenge nazala ndumba na bota bana 10 yayo nanga ni nini tango na ko bimana tie sous mesh na kina ko ba na bota bana 10 amana la sama bali bana po ndoto zo répondre na nanu yeba schéma yo parce que Ezoya là c'est pasteur John Berlin Maluma donc Berlin Maluma balobi la baronne motema Messi Bokanga mars de santé le 26 tozana pasteur John koyana yo émission to sali bosso c'est comme si balobi yo lingo critiquer poto ya ba France donc lingo minimiser poto po kendaki na Ukraine o moni bientôt lingo comme ça poto nyonso lo roi Ukraine or Ukraine eza ba mboko okutu ba konta ngote na Europe na message ni yo relancer na ba nyonso ba confondu na émission to saki na te bazana o moni na lo ba bien o moni Europe eza Europe poto batonga ngo somo na critiquer te na lobinde ke batu nyonso na bano kanse ba na poto bazaka ndengo na tona komaki na mone misu ba bongo te na kosa mutu te tala to texte mutu lo pangu pamba na malo bebele ateki lo pango rasa commerce nzela mai landio na po akekuta pe kuna kumtabi bamba lokola ngaye keba est-ce que joueur au classement na pas ko linga joueur musu zaya ye mo na nukaka ko senga ba su ndenge foza titulaire po senga ba ya na kuti ba chambre nyonso tuka ba réserve na ba réserve na lobby ma bête na batu na yebisi yo na kisasa $20 eza pété poto bazoka mbongo bien mais mbongo na pas bima na peut-être msu pour na confinement mona mutapoto so apesi bino $50 uti poto mona kote yo longola 15 pesa ya nani 10 4 bango 5 odi zo traba mbongo uta mike na betaka copie na 6 na po quoi na JGT na lobika ke o bazoka pe ndeko nanga landanga bien vie eza pete mais eza kaka poto eza bien soko za pia ko lingo umya na vie ke ndo batama na poto mais soko za ba changer lokaba biso matato du jour loba mundapia ka mukanda na tonga na bandi bulo na poko oya ko zaki kende maki sala betanga na likam na ebite na 6 classe te wana te na challenge ko ndanga bien conseil no pesa yo o moni mukilo yo vie eza partout eloko se bo mabiso ba congolais yokanga pays ate chebiso kachi kotala ka pays te
soko landi masola pays na peso conseil okopiquer crise talaka couleur nanga seigneur na sala sikoyo nini kopo ko sala ko tuna nzambe te tuna nzambe nena ko kota lola to te na prier malamu po banga lobi ba ko koma lobe tali nzambe te soko prier mingi okangili bumo boko lia na tonga libumo ko tonde yango moko po prier ki mingi jamais bate o bien so yo kinga base na vie projet nyo sa malamu batu bachola kango batu balingi ba mona oyo ezoyeba na po bakumisa batu mingi to moina kisasa na po na awa bazangi appui même ya kopesa ta consolation kisasa ozomona soko keleli na muto kondimata ko manke yo na so biso vérité yango moni pourquoi na poule mabete ko betaka masola pasi na batu to koteka position batu nyo so bazo seka bazana makamusu na mitema babomba ko lekata ya yo eloko so boma yo bilela lela ngaso nga tala ke yindi na tala ka na ki na tala ki tala tala tinzamba permettre na ko manage atana za piaka yanga nini pour vika nanu na ngaso na nuni bar poto conseil na vie kolenga rate po yo muto senga ngote ba cha ko cha et simba te yanga nini tam tana finga muyibi est-ce que na ibi na volonté nanga jamais ena kende ko defa ma papa pia kinga jamais ena kende malo ba pesa ngba piaki tona koti na mona loko na yibi na keteka na zimbo na renyama muke foti nanga foti ya difficulté attention ça comprendre tiara ba tu vérité bo finga ba kuluna pamba nyoso basala kuluna na sengo na bangota famille pauvre père akufa be mère akeko pelo ka yiba ka mukolo moko baba mbele miko yoso ka muyibi ye ake na famille ba ko benga na ye ata est-ce qu'on ngapela na vivre ndenge nini muta sa pena ba posa tanga tala masa wapi tokyo yiba kuna bake ko yiba poza mbongo tanto sala makamba classe to abimisa mwasi en hôpital landanga bien azangi apuye muto pesa zate banyo so batambola bazo waya kanzate akenda ko alali musu sa vala la phase la batu bani basi makote no pango na bango batami na sa mutu kala alali il m'appelle 5 heures baye bate via mutu so mona bo mona foka lande na 4 abata minanza bino bolinga raison ngenga po piango raison ya moni ba challenger ba kana nzela kwata baye bana na vite na suka keba so mutole kana kwata pimela mbongo bombise maloba malamu oyebi lobite ko sana kana politicien te so za pia kel mazana venir mga comme président ko kimambo ka saba bengana iyo okoyeba mingo so mona kisasa barenye oh donc il ne t'a l'été tant que ça a pire olobaka mabe na e ero zo chola etala namona bana ba fana bana ngate bana batanga bana ya ba bana moko batanga te baza kobeselanga bana na kikuluna tango zolo bazoyoka bako sa ni ska baleka fufuka wana bakomi ko ya ko bata masoko za te bongo bakota ye bango bazo comme so ennemi namona batu batanga te bakene makamba bale bakoma ba maître namona batu batanga te bakene makamba muziki ayemba mabeme lelo koma mutu munene na micro vie za challenge na mona bato bazaka ba mama na ndumba banda bo mwana mobala bala alias même moi ça vierge moi bala oyeba na pesa ba périmètre ngana nda baté ba pasteur te toni sanga na kondima na banga nzambo etikale tali yo te yo na kufa ke lifelo ya yo nini yo mteyaki nanga sakana yo. Merci beaucoup, là c'est le pasteur John, donc Papi Louindoula depuis Paris. Papi Louindoula bolobaki tozonga na pasteur John ye tozongi ne pasteur ndeko nango Papi Louindoula bina tuna yo yo lo bakoza challenger okipaka place ya ko challenger te comment na kati ya Ukraine o monika moi difficulté moko boye obite na songa mbango po kuna kolia moi to ekotele za différent na ndenga kine or challenger ko bunda pe okomi na ekotele olobi bien na lobi ko kotsanga na place so ina zanga ki lipa na kisasa na kenda ki poto lokola occasion ndena ngana tigara pa application na zo kisasa za yo yombe mais na kenda ki bien attaque kisasa nde pesinga mbongo na futi tike o ngamoko na bimisi mutoki na ngebandel tisuka je te dis devant Dieu na ke poto ya esengo ke ngamoko na meminga quelqu'un muke Blandine saki moi ne fiske nande ko nanga William place saki mais Blandine ex chéri Blandine ko Blandine ex chéri Blandine on se comprend de famille ataki ne fiske tala na ko sote place on se mona kimia tikala koyoka poto na sangote obanga vie za partout ba te bela ba bongi na kisasa spa kende poto mona l'aise na par exemple même senga orchestre moko be comme lo makasi seri ba renya ba kende poto première fois et bela ba refula bango e ba tikala ba bini ba gagner ba fanda na poto o ba songa ba kanto ko yindi tango ba yaka ba renya ba nginda ko le ba tikala na poto nzamba sana place tela mutu
mundele muso aza na poto azosepe na poto talinga na Afrique pa nginda mais yo zongo mukile za échange ba américain basaka aide partout soki na Amérique okuta mutu musaba no président fo balongola ye mukile kokate c'est ça na yebisa ki yo vérité nga mundele ba yibanga na magasin mundele tite mundele on va penda un blanc mais ba yibanga na yebisa yo yibanga boudin yo sombi boudin na sombi boudin makambutu pour mona ke na poto ba nyoso bali rappel bien té magatu makameza bien na lanisa ba KFC ba McDo banin pour na baki na ye poto na lia oyo na kuchao na kene bande mo congolais o tala mpondu to lamba ngabi yo wa mfutema oni yo na uti nango na ya nango pe na liaki na suka ngamo na zo aska na zonga pondu ezate mon frère problème nanga eza boye pesa ka muta mukili valeur yo kanga bien tous les muta au vivre après ça finit son monter OK ba politicien boza na paro yo boko sala population to so kimia marqué tout ko bongesa l'effort na biso moko OK comment repexer ngana bota bana 8 10 est-ce ngana nzame na ko funi muninga ba document nzame oui alors nzame moninga piaké la charger nga 9 na sala moi si peut fertile un coup une flamme to fana ba locataire opesa ngelo kote mozo kritika ngana bana e baliete banda tongo tanto ko makolia na biso na ndako pour les libanda ko bisenga senga conseil na zopesa na vie kokota na karo ba tuté libana na bino ko za na alliance batu babanga na fête mais na kati désordre ngato benga na alliance na mise bima mabe mais na kati bolingeleki ya mindele foye bayo sozo comprendre nga ozonga na temps et puis papa courage na kisasa azaka na somoté période ya piaka o kotaka mwasi idéologie alanda système na yo kolamba kati ya mili kite so bana bazoko ma 6 7 salaire matité ko se pesa ba voisin mais bakokola ba obela kwa chokora fa kotaka bana sei olongi na tongo be poto ya masangu mungu katikati masangu katikati na mungu na sukari chela bango ya ba mesana mukolo zanga mbonga tabake congé babanga biloko mabe te ça dia challenge à formation na te so comprendre je me suis lamba chakula imba loso balamba na pondo sika moko mwana ko gana tete kanga mutema liaka po mukolo musi to ko zanga po kongo za ba pante longwa na via moi ça même ko na via lix ngai pana so to zeka bata miliki ngai so na miliki tana ko lala te olandenga poani ya moninga fana bala na komi na kai moko bya wifi article 1 soko linginga tala méthode na zo kambongo na passe ko lia na ngeza mingi na butu na lula diata na foutu au cocatin moi ça va limite il y a un schéma ce qui en tout cas disparaître micro na boy na makam na te ça comprendre quoi ils a coca-cola OK na boy sambu sanga libanda ya na basi ebele basi mi bana bango ngala likola mokati landanga bien merci au moni fio landanga bien na Hollanda si ezana leo et le bas OK difficulté mususu yote muto senga ngo ba mfute yote nzamba permettre kaka kitisa yo patala ndenge kozana kondima pana epolo basala na yo batu nyonso bakende église bapambola mate pona rebake akoki ko prier mais nzamba sindoli yo ko bonga pesa kateke po sambela kate na mona batu basambela te bakoma ba patrie mo kakamo na ngindande ndenge nini zakana makanisi malamu ko bulela batu mabete okoza no mutabi yo mame soko zakana mawaka na batu nzamba kosana na yo na mona mtu msusu anga kabela oh nakabela mutote okamfutenga oye tete ngato lango zana kwiti amwe ke namona so zimo ke baksa kwiti mais songo kutamala na bikota mala na futa mbongo ede muta mokili e bele loto zo prier to tre kana ba parler langue mais mutazana mokato zana mbongo mo pia e wa refrenenga na ya sambela katena no kanga muninga fo enseignement ya moninga oza passer à modèle nini na koyoka ona mateya mais ko ndima nanga tali yote na pengwa te tikanga na vivre biyo mangana sala nzamba baranga na tulinzanga baranga aboni boy ko beta demi finale via za PTT équipe lokanza kimweno na pula ba Barça tinga makaka ba repêcha ke kaka meilleur perdant bien cotaté na kola na fika na meilleur perdant yo soko la ninga na bima mobimba tala ba mbimbi na kotsa même mbwa mundela ko boyango tu aller ba boro oyeba yo Damas en a kota mulili et puis côté bakati courant na liaka bien pour se retali Damas indice azoli boro wa oye bayo kota challenge au monde mais pasteur John toko manano to solo là c'est comme si poto na yo et créer problème au bimba c'est comme si retour na yo
ndotiki poto ndimo songa no awa on dirait comme ngambo yo moko au concevoir en comment na c'est pas nango po même na bato na kende ko senga immigration na zonga Kongo mindele mindele pena ba banda to yamba batu mwindu mutamundu liboso senga zonga yo oh je te dis devant Dieu qui ça c'est ça na pasi nango mais ça na ndenge zo chapso kakate na qui ça otala okomona mutu na lipapa alingi lipapa na sengote acha lipapa pa bo influence ko sombi sapatu famille so bandora kami chaque jour pa na e so babara qui ça batu basala kate ba misa masangesi la kande ndenge oyeba yo yo so za kidi bando kama qui ça kana robeta maboko ndire sanga matanga biso ba courager yo moninga na tanga gouvernement te ba lubonga ba bebi sana tela ka sekuna ba sa kufe fena le kate po ba ko pienga o etikali ngana nga na vive na kisasa kwa na Tchad kwa na Cameroun na zone connaître Congo kana makala carte électorale o etikali ngana nanga yo o betanga sala gouvernement ba changer ngana ni na ko fanda TV 3 minutes pour na français ba gros mais sanga solution yo président na moni makamala mazo sale simba ngande kolonga simba te ngana nga dans ba mikolo ngana zo tambusa nga moko pena ko tombokela nga pena boyinga na zwa penga pena seka na zwa cheke yo moko président comme si mamali kinda kangangati et c'est tant que ba kopta tama sa kana yo tango sa ka pierre matama ici la ko pine sili mu pepe tala ba lesono ko maranango ko ba ni pe za faut changer pe to déplacer maintenant on beta ka cop 50 $ ya na poche na poche pe ti na ko ken masoka ba do fanda oh schéma vie d'accord oh on a souffrir soko yebi calcul ko beta schéma vie to souffrir ko sala ka makamusu na vite pona sengwa batu ba mona bar sala ka makamuna façon calcul ah moi na moko na bota na ko sa ndeni pratique la tana flexion malgré tout na zanga mbongo conseil na pesio kenda ka tikela kata lipa mwana na attention ka bika papa ko yana lipa côté poso ke na mapambo lesa nini eye lipambo lesa ka to fa negiso prier mingi tinzamba tindika te mapambo lesa na to mona ka boye likamba muningo kengo pasi yo kelango mawa nzamba ko fungola yo ngana o chegisa mo likamba yelo kwa sa ka muyibi azui wana o sekie pour sali acte est-ce que likambo tinda sala acte ça pena ki muyibi manque bato tu babeta masala difficulté te pose kaye yana batu msao ke lala mais soko tema bakuta nango ele ki la mort na kilo dimanga na mwana mke na charge ya mikolo andeni tala olobi bien merci au moins na petit musa zo tambo so ma petit ça makamlo kwa makasi makasi te atimba na pala affection ndako isi sa paiement ataila mama ti damaza parler au moment on kanati moi ko meka parce que petit mo ka bima libanda zo kile ba maso ba mo kene ba makolo yo so moni muta ba boko mata ba pesi etiki ma boko mata bisa ndima ke makolo eza yete awo ke la nzoto ne mawa ana toni fu ba pesi nga 2000 so na mati bisi na komi kuna lobi na kolela wa pour mena ke de les banzela ko kata lobi na ko matonga na charger un avantage ndeko yo nanga soki yindi sur téléphone ba ko selo aide musu sasa soki yindi akobima na baba ba ko mo pena kongo ndre mutabungi na pays musu sakana ona bisayo ngana ke no kota na kopa bato basana ba yana poto soki inda bengi na téléphone ba bwake lié to ko sekana muno me kopa nanga talibi noté ndako o sana ba kicha malonga te so menisi batu masanga ba tina ndako te ba la fufu so ba talika ba kicha za bibonga même ke na masolo ko tonda ba ke na masoke ndako sa ko be congolais linga kama na mabebe nga pesa faute to kumiseti na 100 congolais mutute au moins ndako nanga na chaka rideau po kota faute ba trio lo kwa na kiyungulu yo nani pour le cas lo kwa ticket stade pour sa tribune futa qui ça c'est na ba no vérité qui ça c'est na motema mabe yana ba ndeko mususu yo za na manque obengi aide yo alobi yo ezate to zela jeudi tango katima akepanza sango pembe omoni yaki ngani e au souffrir mabe bon sala to sangisa to aide ye est-ce que ya ibite ke batona baza pourquoi boy banga tele le pomuni ke ne bo coopéraka bien ya moninga na palola mbanga ozala nani ozala nani nga moko na nga so na kufa na nga kutu so na kufi avantage difficulté le kitro tu as ce conseil ya manga so na tuma 1000 francs na kota malewa et puis nga na kosa na 1000 francs na moni ba malewa mais na kota waté donc que malewa ma kota malewa tina bumbu poani pokuna za ba 7 bulu na 400 kota malewa o ba camion flash za kapé pembeni et par karawana aux en affection dossier 1000 francs mo ba mama eleki na ba no vérité so mani muto ateka malewa aza propre azo banga ko cha souple ko ate sachet kima bali oneza ba ateka rapport sur l'affection mo bali mo ka lingaka ye yo so ke fanda wana
oregete na motema yomoni ngai nataka moto ateka maleo ngai ata toza na madame fufu quartier fi alataka bodi azoteka fufu na bodi atiaka matabisi te leka ye kede pa mama azaka na liputa kangi ti na tolo wana atiaka abi pasi ya bato ye wana ONG soki atie remis fo nde maboko ya mata ben yo yoni aza biso maso soki oza na poso omela ti kokende na babutiko batiaka sukali na kantine te okozwa de mabanga na 100 francs okende okoswana okomela ti mootonda luka butiki ya ba Youssouf banigéria bayawa batekisa mi basaki mingi libanda libanga sukali ya 100 francs atia yango 4 ngongi ezalaka na bandambo baloso na kati mpo balalisa yango mingi nzela moko kobanga baloso te tiaka yango moko amataka likolo soki asakani tia bango na kati mutu na kati akopona nzela na ye apeso bashima. Merci là, c'était Pasteur John. Mais Pasteur, il y a bateau nyonso balingi ba critiquer poto nao ya Ukraine. Momoko par rapport à bango et puis ba bisinga on dirait Ukraine pas betarané la Champions League, betarané na ba club on en Europe. Pas critiquer pour. Et moi ni ngakutu match moko Monaco auto ko beta na Shakhtar ezaki na Ukraine na Kharkov na ville ya ngapenza donc eza kutia koloba te omoni masolo wana na mona yango trop muke taka depuis nazaki na avant na longwa na ya na se batu tant tosaki escale na pays moko bena lobi to na komi kino ko sota taxi te no benga pe carrière ko zonga na ndaku te donc mataka bis taxi bis na minimiser ngi sona mona yango pete to pe na kitaki na biba to batondelenga mena mati 207 ti parle puis na betaki tola pete na kati avion likolo na bina comme ça le la bis eza pe na ba vidéo partout en pleine ma pata tola pete na tepe na tobe tola pete tout eza par ko tiaka ba tolo ko balenga te pesa ka mutu courage banga nzamba za la courage pote za fente ndeko via muteleki nyonso tokuti na mokili landanga bien nazozongela chaque fois au moins so expliquer bato ndele moko na monaki tokuti poto tokomika na aéroport na njito bafungoli ka poto kita na avion tanda sanga pasa na linga peyo teka pona mulungia na samtanga bitala mu orgueil wa comme ça baninga ne baboy wana soka yepa kabila bino $10 akotuna bino makamusi bokom loka doki loka banqueteur nali kamba ba sana kanai o nani osunani wana kuna kasite matondo te oya ba chéri o baba nini ko o poka bosa $10 forger so muta o komiso bongo a manipuler o na RDC tozana bolingo tende na mona batu misusu mundela pesa kande kone faute tata mon erreur mais bisoté wanga na kopesa étranger valeur koleka yo ndeko nanga propre nde mabeza na Congo motema mabe tokobonga mukoloni na ba kota na ba deteka pona biso makamuso za makamuso ko ba teka yo yebela famille na lo bana makamuso yo kinga bien tala ka bolingo ba pakasa ce qui lui a kangi moko ba ka mbango ba binga ba bomale ba bikisa mutu na ba nyama kutu bazana mission ko talola te me bobo to bikisa muninga uti wa mais bisoté na lo bana ba vérité tala Kongola za motema makasi moko mais si sozo sa likambu ba linga ka ba kumisa ka me batika ngo tika la wana so bandi ko mata jaloux lokana mataka fa na kepote kominga ngambo na bato bazo pesa enke komi zuwa o fallait pas na matefane le kakana nzela na bango boniko ngala kontaka na nzambe ngamo ko siringa ba moninga na ba chaque fois moni vie maman na papa merci nde bokolisanga ndena za aja kubungeza sute naza na simba te nako forcer na ponani d'abord ko kufa pauvre za elengi so kufi pauvre wana problème te na tiki ndagu to bokosone langa na sima na memi fo na nganyo na kufa pierre te bokosonga ka en charge tala c'est un avantage à pauvre modèle la fait pasteur to comme pena na suka na katite mutambongo balela kia likolo atiki ndaku so batani bakoso seka to koteka ndaku sima mais amo bola bakola muso po tiki bana charge mbonga bombaki wa ya royeba vraiment nzamba pambola modèle la fin na lela bino tout fort bo s'abonner na Sai TV et puis chaîne na yo na moni et pesi nungu et ningisi mabe oh yeyo toza bino baza tala staff ndengeza nzamba pambola papa William Anona umela vraiment ndeko nanga Marco na Irlande na mwasi na yo base na pesi mbote yanga ndeko Eric Manzaka umela bomoni staff ngo to lia pete base retourner nga moko nanga na lukela nga pe bomba nga conseil ka keba
mutambongo mukie so azana ma $5 bomba ngona posa jina kati na kosi azakata kutana mutu te mukie atu atuti eyo kebayo. Sacré pour aujourd'hui. Merci à vous vraiment, nos abonnés fidèles, et puis à tous les internautes. Tolobaki, bon liker, bon commenter, puis bon partager la vidéo et ça la bien. Na ba union so bozo ba vidéo, bon ça rappelle numéro na biso et ça la rakito kona elengi. On est là, tous pour Nabino vraiment avec Pasteur John, retour déjà na Katiakin. Ayaki ka éclaircir par rapport à ma camion. Merci à toi Michel Nzoïba, Pasteur moi et Laurent Moron dire c'est ça. Merci beaucoup de chez Koki. Nzamba ngarabiso bo s'abonner na Sai TV et pas merci beaucoup na imoko Zara Capita donc basse en tout cas na colo chaîne tous ensemble. Sosino André Sosino Oumela vraiment merci à trop. Vraiment base. Même ma banque est soutée pasteur. Ma banque mon iso au comité professionnel ma comme si fait échanger. Je reste ganda qui m'embarque mingi na téléphone ko pas PC ba. Ça c'est pas retenir donc qui m'a sou mingi na sina comité titulaire. Merci beaucoup à comité titulaire donc de Suki Siwana vraiment donc Michel Nzoïba titulaire yeyo tous ensemble même moral tokuta mbala sima semaine prochaine boroyo kalisu élément ya sika avec Pasteur John Berlin Maluma balobi motema Messi Bokanga marche de santé le 26 septembre Torozalawana vraiment donc Torosolola et puis marcher ensemble. Merci à mon vieux André Sosino pour l'opportunité, la confiance. Bon retour à ma maman chérie Marie-Claire Matone Nakatia Kinshasa déjà donc bon retour na yo maman. On est ensemble même moral. Bon s'abonner, bon liker, bon partager et en plus base vraiment à Nakati à 15e riz. Les Anglais vraiment donc na 15e riz ba encadré qui toko donc encadrement assuré. Tous ensemble donc passe à Zanabiso, Tokutani Mbala Simana numéro Moussous à suivre.